Tokende na denonciation sur denonciation. Advienne que pourra. Yango tolobi bo reformuler enseignement. Problème ya ba eglise. Trop c'est trop. Pourquoi multiplication to multiplicité ya ba eglise et distribution ya ba bible? Mbongo ya ba bible wana bakoki na yango te kotindela yango ba tracteur? Natuna ata bongo na l'etat, natuna ata bongo na ba pasteur. Ba bible nano batekisaka wana ekoki kaka te, il faut susu na ya kokabola. Ah! Hein? Alors que na Japon bakangi batu ba industriel baye na Nalobi. spiritualité ya bapaya na 1998, aucune politique sur le contrôle de la spiritualité en Afrique. Mfumu. Nalobi eza kopesa mawa. Mais Bible moko ekoki nango na kati ya eglise mpo bateyela yango. Mais non, il faut chaque fidèle azala nango meme 15, 20. Chaque élève na salle de Et puis, classe. na plusieurs traductions. Hein? Bédition ba donc moyen kutu ya koloba ezali te ndeko na ngai lobola lo ilondo non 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 bandeko balamuka na pongi. Islam aza kosala makasi olie akende kobunda bitumba na ye kuna to alamusa biso mpe bayindo awa na pongi alakisa biso ke non toyeba ata jihad. Hein? Oyebi Saddam Hussein asali 8 mois avant ba découvrir ye, 8 mois kuna na Irak, mais nalobi na ba dirigeants africains 2 jours eza mingi. Esika lokola abombamaka. Dirigeant africain soki a déplacer bazoluka ye na communauté internationale, nalobi na nalobi kutu 24 heures eza ebele, akobombama wapi? Tout le monde akodénoncer yango. Azali awa. Azali awa. Parce que il y a de ces pasteurs bazali awa membre ya CIA. Ba pasteurs baza ebele baza kopesa même ba renseignements à l'extérieur. Parce que aza na baninga ya mindele bazopesa bambongo. Ba chaîne de Lelo, télévision. Ndeko na ngai lobola lo ilondo lobi ba témoins de Jéhovah batongaki ba temple te, lelo bakomi kotonga ba salle de royaume. Alors que balobaki ke bokonzi bwa likolo ekomi pembeni dans quelques jours. 70 bato ebele batekisaka biloko na bango, croyant que na 70 fin du monde. Non, baloba bazalaki na 80. Bazeli na 80. Babanaka na 75. 70 liboso. Fin du monde eye te. 80 eye te. Na 2000 bokomona yango kaka. Mokolo l'an 2000 ezokoka. Bato ebele balala te. Bazela yango bamona pena ke no eloko moko ekoya kosalema na kati ya mokili oyo. Me ngai nayebisaka ba membre nalobi ekoleka kaka lokola mikolo nyonso po 2000 wana ya calcul na bino eza nango calcul ya tata mokeli te. Bato bakanisaka mokolo yango lelo mosusu moi ekobanda obimela na ouest po ebanda kokende na est. Mbala mosusu mokili ekokoma bleu to vert to rouge to nini, basutuki kaka ndenge ezalelaka kaka. Eloko moko te ezolakisa ke tokoma pe na ba 2000 ba 2008. Yango omoni ndeko na biso lobola lo ilondo na motuna otuni peuple alala pongi azali danger parce que bazoboma mokonzi, peuple azoloba eloko te. Mzee akufi, soki peuple azalaki éveillé, même ba reporter ya ba chaîne ya mindele bangaki kozala wana te. Donc mokolo wana lokola eyebanaki ke mindele balingaki Mzee te, bango bato babomelaki biso ye na mokolo wana mondele alingaka alala awa te. Mais peuple a dormi, naya kokufa, ngai naya kokufa. Mais ebele babangaka liwa na mokolo yango, baza wapi? Na ba cimetière. Ah, bandeko balandi, vraiment tokomi na suka na émission na biso. Nayebi ke bozali kolela botondi kobianga yemei na 099 99 36 611 nde bongo lelo mpenza tosuki awa. Mfumu, liloba lia suka omboka bino. Matondo mingi. Liloba suka mpona émission ya lelo na koconclure boye: ata baministre baye bazalaka na pouvoir, parce que ngambo nyonso mibale, ezala baopposant ezala baye baza na pouvoir, bosombasomba bandako na poto, mbongo ya Afrique bokende otiaka na poto likolo ya système satanique mondele ayaka nango. Ba mbongo wana ebongi esalaka ba benefice na ba banque na biso mpo tokoka ko investir na yango na mboka na biso, yango ezo kendeke na libanda tango nionso. Sikoyo peuple azo koka ko se retrouver te mpo na nini? Alamuki pongi, alamuki te na pongi, aza ya kolala. Yango wana papa Nkusu Kiambu Nzala Mpanda na Angola alobi keba na religion na yo wana. Po religion na yo soki ezolakisa yo makambo ya kimusuni te, comment bakoki ko vivre na kimusuni? Ezali danger meme mpo na yo moko. Tala lelo ole makoso. Olalisi bana likolo ya carton. Tala lelo ozokoka kofuta ata minerval te. L'etat azokoka kozwa bana charge te. Sante toloba te. Nionso wana likolo ya bino bokendeki kondima makambo ya mindele. Nde yango wana papa Nkusu Kiambu Nzala Mpanda na Angola akosukisa mpo na lelo boye. Esalaki yo pasi mpo asimbaki religion na yo, mpo asimbaki personnalite na yo. Ndeko na nga kota kaka na chambre senga na tata Kelly likolo na se alakisa yo longola kaka kanda wana ezangi nango tina po na yo ndeko esali yo pasi na ndenge biso bayindo tozali koniokwama telema yo pe po tobunda etumba yango po tokoka komikangola na pasi po ete biso tozala ba agents convertisseurs generation future ezala penza africain ya solo oyo akolia akomela na kati na Afrika na ye. Matondo mingi. Matondo bandeko, tokomi vraiment na suka emission na biso. Topesi kaka na ye moko Mfumu Kibangu Zenga Mambu akata makambo oyo. Nakanisi bokolanda rediffusion na emission na biso na manaka maye bosi bomesani. Tosuki awa, botikala malamu. Matondo, bomboka bino, boboto, ciao. Tata nzala mpanda sonya nzila neleko oyo ya mine baindo bakobika na maboko mayo e mai boye na yango ezali lobiko ya baindo baindo balinga balinga te kombo kaka vutuka Baindo balinga balinga te kombo kaka vu Futuka. Ata ozali monene ata ozali mokuse ata ozali molai ata ozali moke kombo na yo kaka vu. Futuka. Tata nzala mpanda sonya nzila leleko oyo ya mine baindo bakobika na maboko mabino e Maye boye na yango ezali lobiko ya baindo baindo balinga balinga te kombo kaka vutuka. Oma koya na mondele na Afrika mawa e koya na mondele na Afrika liwa ya baindo e koya na mondele na Afrika mawa e koya na mondele na Afrika liwa ya baindo e baye koyinisa biso loposo na biso mpo tolanda oyo ya bango mawa ye baye koyinisa biso koyindo na biso mpo tolanda oyo ya bango mawa ye. Okesena loposo tata kabola yango ndenge loposo ekeseni bizaleli mpe kiseni mondele oindo afrika ndenge nini baindo tolanda bizaleli na bango mawa. Okesena loposo tata kabola yango ndenge loposo ekeseni bizaleli mpe kiseni mondele eropa moindo afrika ndenge nini baindo tolanda bizaleli na bango mawa. Moindo ayini kiboindo na ye, moindo ayini kiboindo na ye, alingi kaka akoma na ye mondele. Bamama bakoma kolata badoni, bamama bakoma kolata bakendo, bamama bakoma kolata babodi. Adenda na nzela madami ya mondele, soki babengi ye Maria Tsepeli, soki babengi ye Antoinette ya Tsepeli, kasi nakufa kubutama ye alingi te. Esalaka nga pasi komona bamama bakoma kolata modele oyo eh. Kolata ba pantalon, kolata ba kola, kolata ba mini mawa ye. Yoka e. Mondele, mondele, yoka likambo nini na moyindo yo mondele, oyaki na bonzambe to bosatana, oye na bizaleli na yo awa, moyinda ina ya ye alanda oyo ya yo amini. Yoka e. Mondele, mondele, yoka likambo nini na moyindo yo mondele, oyaki na bonzambe to bosatana.